Baluba, zonga photo. Bapanzani, bapanzani. Bon. Bango bango napesa bango conseil. Faut bakesenga ve na nga modogo, ba pardon. Oh, Al-Qaïda akesenga basala blasphème na masolo ya forme. Al-Qaïda akesenga modogo pardon. Il faut bakesenga ve na nga modogo pardon avant nga napesa bango conseil. Mpona noyongola bango kaka ti mokolo mokolo bakosenga mpe na nga modogo pardon. Ok. Donc soki ozwi chance opaye palais na yo, bravo, mais koya nango te bavitesse oyo na paye palais mpo intimide banani, oko intimide banani. Congo France. Biso na bango, bango na biso, biso na bango ekara molai. France.com, site ya solo, masolo ya danger, masolo ya kitoko. CongoFrance.com. Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, amis téléspectateurs de www.congofrance.com, merci beaucoup pour votre disponibilité dans cette émission. Aujourd'hui, nous avons la joie de recevoir pour vous un homme, un sapeur, un monsieur qui parle bien, qui a vraiment, qui est dans l'actualité. Il s'appelle Monsieur Patim Bengani. On a benga Monsieur Patim Bengani dans congofrance.com. Yves Pumba, merveille. Pati Mbengani, banka bilamba. Ok. Mokonzi ya baluba, zonga photo. Zonga photo. Bapanzani, bapanzani. Salamanda Leboga, Papi Keta na Toulouse, le roi de Toulouse. Eza Pati Mbengani, banka bilamba. Mpe yungula bau. Samu bau ke bana ya fioti. Ok. Patim Bengani, ça va? Tu vois, ça va, Nabiso merci déjà. beaucoup. Merci pour la présence na yo na kati ya congofrance.com. Bato bakambi bayo, mais pourquoi Patim Bengani déjà? Voilà, c'est pas grave. Pourquoi Patim Bengani déjà a un système ya bapanzani, bana bapanzani? Non, wana ezaka ba ya introduction. Omoni nga Pati Mbengani, banka bilamba. Toso naleki, bafanatike na nga basepelaka parce que nayaka na baagressivité na ngai. Wana eza kaka bastratégie na oyungola bato te. Omoni, tobai 2016, totia na se parce que disque ezoya, la sape n'est pas la délinquance, mpona kocoacher tous les sapeurs oyo bazopanzana, oyo bazobunda, oyo mosusu baobundela banzukul. Tozoya mpo to éduquer bango, totia bango na se mpo ba masolo ya forme, faut tokende na ndenge propre. Ok. Donc, Patim Bengani, oza na kati ya congofrance.com, toyebi ke toyembako mwa mingi, bato bayebi yo, batalaka yo déjà, mpe batalaka mosusu mingimingi sur congofrance.com. Déjà, année oyo 2016, baprojet na yo eza nini? Bon, Didi Pumba, merci beaucoup. Le PDG de Didi Pumba. Babi congofrance.com. Donc, il est là, maintenant, donc 2016, tobaki faut totia na se. Sans nini po album oyo bato baozela bientôt. Nayebi ke bato bao sous-estime ngai. Même ngai moko mpe nao se sous-estime. Ah bon? Po babiloko oyo naosala eza danger. Donc, disque 2016 eya année moko ya baexploit. Po disque na ngai ekobeta danger. Po miko babenga ngai, miko babenga ngai vedi Jean-Jacques Goldman. Jean-Jacques Goldman. Au niveau na okoma banzembo, nayebi biso nanga moko na basapeur wana oyo baosala baalbum, faut baya nakomela yango banzembo. Baosala bafo banzembo. Donc, projet na yo eza déjà album na 2016. Projet na ngai nde nayebi si oyo eza album ezobima na 2016 et puis makambo mosusu eza nango masolo ya kati. Tokodévoile yango après, déjà. Tokodéveloppe yango après, puis makambo mosusu tokoloba yango boye te parce que bastratégie, bato mosusu bakoyiba. Donc tozoya malembe malembe, mais nayebi que on va frapper très fort. Bato bazo koaccuser basapeur ke bato moko bazo bazali na bagroupe, bazopanzana panzana. Tomonaki groupe moko Al-Qaïda, déjà eza actualité parce que basalaka mpe mwa base na bango. Groupe moko Al-Qaïda bapanzani déjà. Yo, conseil okoki kopesa bango avant ke to développe mwa makambo mosusu na yo, groupe Al-Qaïda bapanzani, yo okoki kopesa bango conseil nini? Nga kutu nayaki naka gentil te na mabilamba. Bon. Nakopia bango conseil te. Ah bon? Nakoyungula bango nde po bango nde baza wana, baza babana fioti. Oyo eza Pati Mengani, banka bilamba. Bon. Bango abango napesa bango conseil, faut bakesenga ve na nga modogo bapardon. Oh, Al-Qaïda akesenga basala blasphème na masolo ya forme. Al-Qaïda akesenga modogo pardon. Il faut bakesenga ve na nga modogo pardon avant nga napesa bango conseil, mpona noyongola bango kaka ti mokolo mokolo bakosenga mpe na nga modogo pardon. Mais conseil nini okopesa bango tant que baami, bacollègue na yo? Non, nga nakopesa bango conseil boye, nakopesa bango conseil kutu te, nakoyungula bango, nakoyebisa bango ke mama bilamba ezalaka kolataka elamba moko te. Mama bilamba ezalaka mpe bobundaka, boswanaka mpona banzukulu te. Bon. Bato mosusu bamoleka o non, nga nayibaka non. Bato bilamba toluka yango, mona eli oyo baclassique po tochange image ya masolo. Bato bilamba bacomprendre que sapeur akolata mpe na akolata mpe na ndenge moko ya propre, abima mpe élégant. Oyo première fois bana nanga baloba: "Papa, t'es élégant, t'es beau, hein. Papa, t'es bien habillé." C'est un plaisir parce que chaque fois bana baloba: "Papa, ça c'est quoi ça?" Batunaka bilamba, o bilamba eza nini? Nde babima: "Papa, oh, t'es bien habillé." J'étais content, nasepeli vraiment. Nga mona bino vraiment aire moko fo, et puis bacouturier batonga mpe bilamba classique. Ben oui, bien sûr. Batonga mpe bilamba classique, mais basapeur tomo yaka na bavitesse, mwa bilamba moko boye décalé, mwa moto moto ata 43, ata 44, taille 44, akoza taille x 3 3 3 XL, akoza kaka taille mpena kaka yoka double XL. Mais wana namonaka na baalkaïda wana, ozolobela nde bango baalkaïda nao balata ba double XL, babiloko ya minene mpe ndeni, parce que tocomprendre pe. Bango kutu tobenga bablédard, donc naa na temps kovanda te, nalobela masolo na bango. Eza actualité, toyebi ke nalobi nini mosala osalaka, ça veut dire que métier opona, parce que eza art, oza artiste, oza sapeur. Bacollègue na yo bapanzani, bon, toyebi biloko bapanzani te mingimingi, balobi ke ya mpona bamomi banini banini, mais yo conseil oboyi mpo opesa bango conseil. Déjà toyeba te soki yo mpe un jour bopanzani, bopanzani na groupe na bino, ici c'est Lyon. Ici c'est Lyon, ici c'est Lyon. Ah, ici c'est Lyon. So Alpha les grands garçons. Ici c'est Lyon. Alpha baza wana, basala manda de boga. Sala poto na poto. Poto na poto, bani baza wana. 6 1 prêtre azalaka moko. Soki lelo bino tu wana bopanzani, so nayambi bato Alkaïda, baopesa bino mpe kaka conseil, bosa bato moko. Non, sens wana. Na sens nini? Biso ici c'est Lyon. D'ailleurs, tout d'abord eza, c'est une famille. Toza na sens moko ya compréhension, ya compréhension ya niveau moko bango bana yango te. Bino boyela basi te, hein? Te, biso biso to basapeur, to bato teke tolataka mpo banzukulu balandaka biso. Bango bayaka na vitesse, alataka mpo banzukulu balinga ye. Banzukulu yango nde basi? Banzukulu banzele ko basiti. Siko biso, nga na ya marié, nalataka ku banzele, bokipaka nga te mpo na marié. Donc biso makambo wana ekozala te, parce que bablédard ya baje na bango, baje na bango wana ese bango abana mpe bino conseil mpo bosenga mpe nanga modogo pardon. Ok, tomonaki, namonaki collègue na nga moko boye ayambaki émission, ayambaki, asalaki émission, asalaki na sapeur moko, nabosani mwa nkombo na ye, asombaki appartement. Je salue Noli Tambu le sage, trois fois sage. Nabandi ke osokolaka mpe na Noli Tambu, otala mpe quand même émission wana oyo ayambaki sapeur. Sapeur asombi immeuble, tara asombi immeuble déjà. Babiloko ya bongo, bino ba ici c'est Lyon, bokoki pour ça pareil, ou bien ozalaka déjà na baappartement awa na poto, toyebaka te? Bon, omoni nga déjà babiloko wana bengango babiloko moko terre à terre. Po ani yo so opaye palin oyo akolasa na te, opaye palin jamais. Biso to bato ya bilamba, to basapeur, to bato bandako te. Po bato bandako so bato mosusu baya balaka danse koleka misu. Biso baya balaka danse. Yo so olakisi ndako na mwa bikoka moke, bosiko moto asomba bavilla. Palais wana eza ya bikoke te. Non, naocritiquer motu te. Nga na banka bilamba, naza wana mpona apesa basapeur baconseil. Donc so ozwi chance opaye palais na yo, bravo, mais koya nango te bavitesse oyo na paye palais mpo intimider banani, okointimider banani? Sapeur yaka nene ya bilamba. Donc mpo mamba bilamba, monde ya mamba bilamba eza monde moko à part. Motu so akozala la oti koboya kopesa motu conseil awa déjà, ye moko oti oloba ke oza na mpona kopesa bato baconseil. Non, bablédard nakopesa bango jamais baconseil. Bango ba bablédard, nakopesa bango jamais conseil, nayungola bango mpo bango bablédard. Bablédard, ocomprendre, ba bablédard. Donc jamais nakopesa bango conseil. Bango fo basenga na ovelanga modogo pardon avant napesa bango baconseil. Basala oyo basala bablasphème, bablasphème bokofinga modogo ja franc kofele. Donc fo basenga ye pardon avant nga napesa bango conseil. Mais makambo bandako o sapeur asombi ndako eza, c'est bien, ya c'est bien, mais jamais oya na tv oko na paye palin. Non, ya ba vraiment ya ba distraction yaka nde na bilamba. Donc soki okoka mama bilamba te, luka métier mosusu. Siko Pati Mbengani oya banque ya bilamba déjà, bato bamoni yo na eloko moko ezongenga boye olati, toyeba te eza nini, parce que yo obi opresentaka bilamba. Siko elamba oyo olati déjà oyo eza na couleur ya or. PDG Didi. Eza na couleur ya or. Congo France. Zonga sizo sikoyo idée eza na prix ya or ou bien ezaka na prix moko boye, eloko moko boye. Tomona sapeur moko boye olobaki ye ayibaka na ye. Toyebi te, franchement toyebi te soki bayibaki yango. Avant na toyeba soki bayibaki yango, mais toyeba nao déjà prix nango na magasin ezala combien? Non, moi Didi Pumba, parrain na ngai awa na Belgique ya Alain Kiama, apesi bambote. Aconseille ngai: Pati Mbengani, koyanga soki koloba prix ya bilamba te, parce que omoni baprix ya bilamba, c'est bien bon, tokokoloba yango na poto nde bakosaka te. Nyonso nyonso to na possibilité ya koleka na magasin. Parce que baprix ya bilamba, nayebisi basapeurs to bayaka bavitesse nango, sombi bo sombi bobolobaka so baprix ya bilamba te, mpo nga banque ya bilamba nga na éduquer tous les sapeurs. Baprix ya bilamba tolobaka su te. Omoi elamba nga alobaka ya na valeur moko inestimable, ya na valeur moko inestimable. Mpona nalati yango boye, namimona nde nakomi naotambola na mapata. Estime quand même, bato bazwa mwa idée. Non, omoni oyo nde eza boye, eza bamoschino edi Moschino. Biso olobaka baliaka kwanga, baliaka kwanga na makasa te. Nouvelle collection. Ozomona ngo bamoschino, oyo eza bamoschino edi bana balala nzala. Bolala nzala combien de fois? Oui, okutisa bana. Non, mais en parlant de ça, de Moschino, voilà. Vraiment merci beaucoup la question na yo. Moschino, omoni dernièrement akendaki na magasin ya Moschino, mokonzi ya baluba Timi Chimanga. Nake na magasin ya Moschino, nakota, nakoti boye mpa nasali bacourse nango nde ezalaka nape baplan nde ezalaka nase bacourse na ngai, nabima boye, nde nabima boye, basinga: "Oh, oh, monsieur, on cherche un monsieur qui s'appelle Mbengani." Ah, wana na magasin Moschino? Na magasin Moschino. Voilà. Bato na poto bakosala te. Bato oyo so boyebi magasin Moschino te, magasin na France ya Moschino ezalaka moko. Eza na Paris. Magasin oyo bateka oyo ezalaka ya Moschino. Na Lyon oyo toala balieu oyo batekaka Moschino, mais magasin oyo mpena batekaka Moschino eza na Paris. Bayebisi nga bientôt baosala mosusu kota ba Côte d'Azur. Nakomi, nabima, bayebisi nga: "Non, on cherche un monsieur qui s'appelle Mbengani." Nabangi na baoluka ngai ya mosusu jomo ayibaki baplan wa. Ayibaki banini? "Oh non, on cherche un monsieur Mbengani." Bon, naza courageux parce que moi je me reproche de rien. "Non, Mbengani oyo oyokaka, c'est moi." "Ah, mais toza na cadeau moko mpo na ye." Oh. Nayebi so vérité te. Mo bavideo tosalaka oyo, Didi Pumba, mine de rien les gens ils regardent. Bato batalaka, même mindele batalaka, parce que mindele baza na baproche mpe bacongolais banani batalaka yango. "O Pati Mbengani pwani?" "Pati Mbengani, c'est moi." "O eloko nini eprouve ke ya yo?" Heureusement nga na chanza kombo te, mpo basapeur mosusu mo akombo yaki Manuele akoma soki no akia dila misi carte d'identité na nga, alakisi bango. Bon. Voyez, Pati Mbengani, po nga kombo na nga Pati Mbengani, nachanza kombo te, mais bamisana biso ntiki bakobunganga te. Pati Mbengani aka moko, bayamisi Pati Mbengani se ngai natala: "Ah, Pati Mbengani, eza yo. Ah, totalaki balasi so video na yo ozolobela Moschino, toza na cadeau moko ya yo." Bamisenga trois vestes. Taille différente, vous comprenez? Trois costumes mais bataille différent, bataille différente, opona taille na yo koti na, parce que monsieur Jérémy Scott bazalaki bayebaki bana bazekete, bayebaki kaka motu moko boye atongelaka tongaka babasket na ye banini na ye, mais ngamu na faire na faire comprendre bato tozalaki na yo awa. C'est ça. Keme Jérémy Scott akoma osala na Moschino, babino cadeau no yango. Nakota mpe nazwi costume, naobanga même kobima na magasin, bakobengo ozonga po Ayibaki banini. Bacostume oyo ba classique oyo, oyo eza bamoschino qui m'a été offerte par la maison Moschino na Paris. Oyo eza bamoschino, biso oyo bakwanga balia yango na makasa te. Bato bazomona yango déjà. Bamoschino oyo, bamoschino. Na chemise na ye bamoschino, na ne papillon na ye Moschino. Donc nde eza boye. Donc nga moko nayaki surpris na bino makambo tosala, nabaki no mosala zoba ezalaka te. Bato mosusu basapele baya bafu mpo nga babenganga fu Mbengani wana alaka fu, mais nacomprendre no aki fu na ngai ekomofuta. Sikoyo ntango ozwa cadeau wana déjà, esalaki yo ndeni? Non, franchement, na réalité kutu ozalaki mosika, ozalaki na Paris. Nakolaki so so bataba tolia yango na tolia kwanga na makasa te. Ocomprendre, biso tolia kwanga na makasa te. Donc nakota mpena na Moschino, Mbengani, monsieur Mbengani, nga na cadeau moko ya yo. Ah, na cadeau na ngai ndenge na ganga na bi Moschino na bi atango wapi, Nzambe. Donc wana Mbengani waluka cadeau yango, donc topuye kaka ebima. Nayebisi yo, donc makambo oyo tozosala oyo Topuye kaka cadeau yango ebima. Te, oyo eza cadeau te, ezaka na olasa bato. Facture na ngai. Ah, facture ya. Nakolakisa bango prix te, mais nalakisa bango ya facture. Ok. Bamonaki no biso toliaka kwanga na makasa te. Bon, nakobimisa yango wana, tocontinue. Donc nayebi ke bato bainterno ya Congo France na internaute baza wana, oyo bato balingaka yo vraiment baza wana. Ah, yango. Ah, yango wana, ok. Yo moto otangela bango, Moschino Paris. Ok. Oyo eza facture, ça sert à rien nalakisa bango baprix ya biloko. 54 rue Faubourg Saint-Honoré, Faubourg Saint-Honoré. Ok. Donc oyo ya balabala moko, bamagasin ya danger ezalaka na Paris, Paris 8e, 75 008 Paris. Ok. Paris 8e. Numéro ya téléphone na bango. Numéro pa téléphone na bango yango oyo. Est-ce que tokopesa bango numéro ya téléphone bavérifie? Te, ça sert à rien. So babeti kaka, babeti ata internet Moschino Paris, babimisa yango. Ok. Ça sert à rien. C'est parce que bato bazala tellement curieux. Voilà. Baluka bayeba déjà ntango bakobenga, est ce que bopesa Pati Mengani? Non, mosusu bakoyebisa bango mpe te, po eza basecret interne, po bango to bayaka bopesaka mpe cadeau, bango to bayaka koseka bacadeau. C'est ça. Donc, je veux dire, faut to faire comprendre bato ke makambo tozosala ya bazoba te. Un sapeur, c'est un intellectuel, parce que nga aza à la base naza pédagogue. Donc nako nakini nanga aza maître, maître na classe, maintenant otangisa bana, bagamin, na pédagogue. Donc je veux dire, il faut to véhiculer message moko boye noble, message moko oyo eza ya baintellectuel. Naomona basapeur mosusu bazoya, bazoswana: o nga nayibaka, o ngai nasalaki boye, o nga misusu baye na bablouson ya lokuta, o no oyaki ya 2014, baye na ya baye na ngo na 2000 so nini. Ocomprend yango, faut tovéhicule. Likambo mpe ya bablouson wana, tomonaki bacollègue nana otanga kombo te, nayebi ke yo olingana na émission na yo batangelo bacollègue te. Likambo ya blouson wana, tomona blouson wana babetaki yango depuis 2014. Motu moko abimi, sapeur moko abimi, collègue nalobi ke non, ebimisi na 2015. Batéléspectateur, bainternaute, internaute bamona die bokosaka bango. Non, eza bango nde bakosaka, bablédard nde bakosaka. Onatanga bablédard bakosaka bango nde bayaka kokosa bato, trafic d'influence. Bango babebi, bango babebisi vagama mabilamba. Bango oyo naso bavoyu, bamiyibi, bayebuka magasin. Biso to tozoya po tokozongisa yango, tokotisa bilamba ya tapis rouge. Ndenge petit na ngai afa, les grands garçons, ayaki oyungula bango, bamosusu bandobunda banga na ntaba. C'est ça. Ok, mais c'est Pati Mengani, oza vraiment un grand artiste. Bato ebele ebele bayebi yo déjà na bilamba, na biloko opesaka, ba art topesaka, par exemple tolobaka. Est-ce que lelo tokoki ko tokoki ko tosala mwa analyse mwa moke, hein, par rapport ya art, par exemple musique? Est-ce que lelo tokolobaka musique congolaise na biso echute ou bien ezaka stable? Tomonaki JB Mpiana abimisaki, tomonaki Koffi Olomide abimisi, tomoni Werrason, tomoni badéplique, tomoni basele oscram, bato mosusu babimisi, abimisaki. Pourquoi natuni yo question na? Parce que yo mpoza artiste wana, ba bacollègue na yo na ndenge ya art, déjà impression na yo eza nini par rapport ya baalbum nyonso toyo tobima na décembre mpe na janvier 2016? Ah, PDG, okotisi makambo, bakalo bombenga na fingaka bamusicien. Tosalaka neti mwa analyse mpe toyeba. Non, parce que omoni Voilà, toyeba mpe culture yango mpe, est ce que ezomata oyo ezokita? Omoni, nga na oloba boye, musique ya Congo, chapeau na tous les artistes congolais. Vraiment, faut topesa bango bachapeau, parce que bayaka mpe poto te. Bakoma pénalisé. C'est pas facile aux musiciens congolais, c'est pas facile, parce que ils ont beaucoup de bâtons dans les roues. Donc baza na bacale partout, baza na badroit d'auteur te, baza na mambo ebele te. C'est normal, faut bazala na babaisse. Mais nga, mpo na ngai, sur le plan positif, bamusique nyonso en général ya Congo eza positive. Na sens nini? Parce que be na biso Koffi Olomide awa, malgré tout bato nde babengai nga neti genre, mais nazopesa bravo, nazofélicité. Opesi su bravo lelo? Eloko na yaka non. Émission elekaki, olobaki ezalaki. Non, nalandaki yango te, parce que vie akomaki kosala mpe babuzoba, kobeta musique ya bêtise. Mais Sikoyo abongisi. Namoni ba eve azongi na nzela. Abeti batitre ya bien, et puis générique na ye, chapeau grand prêtre Koffi Olomide. Générique wana mpena nonki bapanzani, bapanzani ekoti te, esimbi. Donc voilà, donc bravo na vie na ngai Koffi Olomide. Artiste mosusu mpe ya Congo, nalingaka bino trop, bocontinue malgré tout, c'est dur, mais bocontinue, bokokotika mpe te, poso botiki biso bapays ezanga culture, eza pays moko mort. Voilà. Pati Menga, tokotema na biso. Ah, PDG Didi Dipumba, oyo Pati Menga, libanka bilamba betu yungula bau samu bao ke bana ya fioti, mokonzi ya baluba, nalongola na eloko parce que Awa nayebisi yo, Didi Pumba, toza na hiver, mais obongisika nini? Ok, oclasser yango wana wana. Pati Mbengani azobongisa teni na ye Moschino. Pati Mbengani, tokota nanu parce que toyoki ke oyaki na émission, olobaki bien ke osala disque. Eza masolo ya disque yango ya ndeni nanu? Merci beaucoup, Didi Pumba. Vraiment, avant nalobela masolo album na ngai, napesi mbote na bana ya Paris, Saint Petit Kaluji. Napesi mbote na Chouchouna Tatila. Napesi mbote na Gina Modita, Tantine Mayasi, bafille ya kitoko na Paris, BBC Kiasi suka na mwana. Vraiment, Didi Pumba, merci beaucoup na question na yo. Disque na ngai, nde nalobaki, ezo contenir 8 titres. Nayebi ke eza mpasi. Biso olobaka, papa Lutumba alobaka, soso na mabele te, mais abokolaka bana, comprendre? Donc vedi nazo travailler. Donc titre ya liboso, soki opermettre nga alobelaka. Non, loba. Avant goût. Opesa avant goût, olobela makambo ya titre. Titre ya liboso eza "Mes cicatrices". Mes cicatrices, mpo na nini? Parce que biso nyonso na vie, motu tu wana na cicatrice. Bacicatrice mosusu eza visible, misusu eza invisible. Eya invisible na sens nini? Biso nyonso wana problème, moto baoyebi biso, même président de la République oyo naa na baproblème boye, Aza na basouci yango nga abengi yango bacicatrice. Na titre wana nazo relater vie na ngai, nde nakoma boye, nauta loin ya danger, mais bato bakocomprendre. Titre mibale, "Interdiction bancaire". Nayebi yo, interdiction bancaire wana eza dégâts ya moto abebisi na masolo ya banque. Voilà. Eza nzembo moko, une chanson éducative. C'est pour éduquer les gens, po baye po Congolais wana nasali concept moko boye: Congolais, 60 % bacongolais awa na diaspora baza na bainterdiction bancaire. Ntango mosusu mwa Voilà, omona bapesi eteke, amonika meka wa Moschino, mbangu na magasin Moschino, atotola teke, lobi nango boye mokanda eye, yango mokanda eye, mokanda eye, lettre yango. Wana interdiction bancaire. Interdiction bancaire wana, soki toyembela yango FMI, veut dire tonton moko jeune moko azalaka na Lyon, asololaka bien. FMI Désiré, napesi bambote. To wana titre mosusu wana, "Lac Tanganyika". Nzembo wana nga moso na oyoka yango, j'ai des larmes aux yeux. Parce que eza nzembo moko boye toyembela Congo, eza titre moko Pense na pays na yo. Voilà, eza titre moko vraiment nayebi ke révolté bamœurs ebele, elamusa bato na même bapoliticien, bacombattant, donc couche sociale tout ya bacongolais, réveille biso. Donc nzembo wana eza danger, bazoyemba yango artiste moko, grand artiste na otanga komoni, napesi mbote, Libérateur, azalaki ex musicien ya Viva la Musica, na petit na ngai Jagger Bongo, napesi basalam. Baoyemba yango bango mibale, eza titre moko makasi. Na titre mosusu susu, "Déception". Wana nzembo oyo, nzembo na dédier yango epai ya ami na ngai, frère 61, prêtre azalaka moko na kati ya Lyon. 61. Wana nzembo wana, mwa mobali moko azolela, azalaka na chance ya basi te, edi azolela kaka naka na chance ya basi te, "Déception". 61 azala na chance ya basi te vraiment. Eza danger. Donc nzembo wana eza vraiment, bato baosepela, bato mbenga na sombi banzembo, mais nayebi ata place batekaka banzembo te. Ye moso ayoki nzembo wana, ya lisolo na ye moko vrai ou bien? Ya lisolo, tobeti kaka, tobeti lisolo ya 6 te, kombo 6 kaka totie, mais tolobeli bango nyonso, toéduquer bana basi surtout. Parce que nayebi 61 jo wana na moto osakana te. Bon, 6 wana 6 danger, sitaka 61, prêtre azalaka moko na Lyon. Na Lyon. Na Lyon baprêtre bana yango, mais 6. Voilà, et puis batitre mosusu eza nini? Titre mosusu wana, titre moko ezali wana, titre mosusu ezali wana nini? Titre mosusu wana, titre mosusu eza wana "Full option". "Full option", voilà, "Full option". "Full option". Twana titre mosusu, "Fonzukul". Wana sikoyo bana basi, bandeko na nga basi, botenir nga rigueur te. Eza histoire ya ndeko moko boye, apesi nga lisolo na ye. Ngai ntange parolier, na relaté, nakomi lisolo, veut dire mwana mwasi moko boye, ndeko mobali abengisi ye na Poto. Akóma na Poto boye, ye arêvaka ne Alpha le grand garçon, ye arêvaka ne bato wana bakombo, bato balataka, arêvaka ne Chief Chimanga, mokonzi ya baluba, arêvaka ne bato ya Congo France, arêvaka na ye ba Saint Diesel, basala manda le bogar. Donc ye arêvaka ne banani, baya Edi Mambu. Donc ye arêvaka ne bawatelo, mokonzi ya Italie, bato bana bakombo. Sikoyo ako jo na ye, jo na fâché, boyebi se no nzoka no ano sentinelle na Poto, akomofinga mobali sentinelle. Abosani ke mbongo wana yango nde ebengisaki ye na poto. Voilà, eza kaka ke mpona koéduquer bana basi, faut se contenter na oyo eza nango. Voilà, donc mais toya mpe na générique moko wana, parce que toza na temps mingi te. Bino batala bino ya kotanga, toya na générique moko wana, titre yango ya Makemba. Makemba, nayebisi yo, eza Siko makemba esali nini? Bon, banane plantain ngo. Esali nini makemba? Bamama balingaka makemba, tata balingaka makemba, bana baliaka naki. Wana ya bêtise te, hein? Non, banane plantain eya bêtise nde? Banane plantain, parce que nga mona fanatique ya makemba. Ah oui. Naliaka makemba, nalinga yango danse. Batata balingaka makemba, bamama balingaka makemba. Makemba na nini? Non, makemba bakolia yango na biloko nyonso kaka ti. Makemba okolia yango na ntu oyo olingi olia nango. Okolia yango mpe ya kotumba, ya kokalinga, ya kotokisa, la sorte nyonso. Bamama balingaka. Donc rien à voir na babêtise, parce que banzembo na ngai, banzembo moko boye éducatif, voilà, ekoéduquer bato. Donc rien à voir. Obeta na eloko yango, namoni esali mpe bato mwa bien. Bamama balingaka makemba, Chimanga alingaka makemba, donc eza danse. Titre mosusu wana nde ezali, eza neti mo world. Topesa titre, napesa ngo nkombo Ici c'est Lyon. Donc aza fauché, bamibali azwaka mibala, basapeurs, bagigolos. Baliaka. Koliaka soki bayaka, soki mbongo eleki, soki mbongo bana eleki, aye azongeli bana, ezongi, azwi bambongo ape baforme quoi. Donc tobi mwasi oganga: "Je suis fauché à cause de toi." Donc yaka koéduquer bato. Bandeko ya basi baza bandeko na biso, tosola na bango bien. Donc voilà, album na ngai, donc eza La sape n'est pas la délinquance. Vie na nga mpe modogo Gianfranco Fer apesaki nga accord na ye, tokosala ne dio. Naza na collègue moko mpe ya musicien, masa na nga international, Kabose Bulembi, aza na titre moko, apesaki nga accord, akoyemba. Baartiste mosusu mpe tokotanga bakombo nsima, mpona respect apesi nga na baaccord na bango te na cité bakombo na bango. Toza na studio ya professeur JB Bamenga. JB Bamenga. Toza mpe na ndeko na yo Léon Kibwisa. Léon Kibwisa, je te salue. Léon Kibwisa, Kibwisa kusa bidia binene, nayebi so ya dégâts. Toza mpe na chanteur mosusu azoyemba danse, leader ya bana KV, Pepe Seruti. Toza mpe na Patrick NBA, petit wana azopatenga, azoyemba na niveau moko nayebisi yo ya dégâts. Bachanteur baza ebele, bakoyemba. Vraiment tozotambola kitoko. Osala album yango pa JB Bamenga, studio Jonathan. Bato ebele bana besoin mpe baya kosala kuna. Déjà yo ntango osala kuna, okisi yango ndenge nini pa JB Bamenga, studio Jonathan na kati ya Lyon? Vraiment eza publicité te, parce que eyaka na oloba na vérité. Te, mais JB Bamenga aza, c'est un professionnel. Et puis c'est un mec, c'est un pélo qui connaît son travail. Donc ayebi mosala na ye, donc de A à Z. Donc yango moni apesi confiance. Et puis matos. Vraiment ape na matos moko ya, donc, et puis moi studio na ye na Lyon awa, namoni ata studio moko na poto, namoni ata studio koleka ye te. JB Bamenga, studio Jonathan à JB Lyon. Bamenga, napesi yo bambote, merci na confiance opesi ngai. Et puis na baservice ozorendre ngai, je resterai toujours reconnaissant na nyonso ozosala. Baartiste nyonso bazosoutenir biso, na misusu natangi bakombo te parce que boza ebele, napesi bango bambote. Vraiment, Didi Dipumba, ngai nazosepela, nayebi ke ngai na yo, ngai naza travailleur ya Congo France, Congo France ezoyungola basiti nyonso, nayebisi yo. Voilà, napesa nanu bato mwa mbote, parce que tokomi déjà, tokoki déjà vers la fin de cette émission. Moi, je remercie Junior Bookson Boukassa, le manager Junior Bookson Boukassa, merci beaucoup pour na assistance na yo. Napesi Frank Stema Idisuka depuis Kinshasa. Atosekiala. Sarah Ramazani, grosse moulire, vraiment bosa wana, staff eza très très bien. Mouna artiste, les grands caméramans, abosani te afin de gif noir, alingako mingi afin de gif noir. Tati Katanga. Voilà, afin de gif noir na caméraman na biso héritier na kati ya Paris, bango nde basimbi mpe na Paris. Sans oublier Mi José, la reine de Lyon, Mi José, voilà. Toyebi ke masolo eza toujours bien na kati ya congofrance.com. Chimang Chimanga, mokonzi ya baluba. Oyebi ke toka na maître moko mpa na Lyon, mokongo lokwa armoire. Eh, maître Blaise, maître Blaise Ngoma, a mokongo lokwa armoire. Donc ye so ayesengo nyongo. Pesa ye kaka. Libwaka alo na 30 étage, otanga kozwa yo bakata nde batutu na tracteur mpona oyungolo bakofi. Maître Vuso Etota, bon rétablissement, petit nanga maître Miguel, edi maître Miguel, edi napesi maître Pamphile du Congo, edi maître oyo azopesa bavaloriser bamaître nyonso ya Lyon. Mosala na yo ezokende kitoko. Papi Weston na, oh, na Stockholm, Papi Weston. Napesi mbote na ndeko moko alingaka mpe trop, ye azalaka na Autriche, Léon Mboma, mokonzi ya Autriche. Léon Mboma. Na bande Léon Mboma atalaka yo trop. Léon Mboma, mokonzi ya Autriche, Ronsard Ngwidi, Grave Ngwidi, Salamanda le Bogar, eza Pati Mengani, banka bilamba. Fan na mpe moko alingaka mingi, aza na Allemagne, komona Bénédicte. Ah, Bénédicte la merveille. Bénédicte la merveille. Napesi yo bambote. Nayebisi yo, nzembo wana full option, nabeti yo banga ya danse. Po disque oyo bato baomona yango baje, nayebisa bango: vous allez sentir de quel bois je me chauffe. Bon. Oyo ya Pati Mengani, banka bilamba, basapeurs nyonso oyo akoyelanga bavitesse, nauta elola, nayunguli bana Belgique et puis nazobandela. Baokanela yo kuna na Belgique. Nga kutu nabangaka ku guerre te. Baokanela yo nani, namonaki oyungulaki nani, sapeur moko kuna, ye mpenza nde babangaki kuna na Belgique, mais yo oyunguli ye. Na Belgique sapeur azalaka te. Belgique mo, Belgique mobimba po Belgique yana moke, Lyon eleki yana monene. Bon. Omoi Lyon eleki Belgique na monene na trois fois. Belgique yana moke, yango nabaki na oyungula ye basapeurs ya Benelux. Benelux elakisi nini? Hollande, Luxembourg, Belgique, nayunguli bango, nayesi bango bosomba bango mpo ngai. Collègue na yo Jean Musenga. Ye kutu nde ala là-bas. Donc oyo na ngai Niko Nsangani, paix à son âme là-bas. Ok, merci beaucoup, Pati Mengani. Nayebi ke tokomi na suka. Vraiment, moi dédicace à deux personnes oyo balingaka moi trop. Ngai na saluer Stone Kwavita. Oui. Les grands producteurs. Les grands producteurs Stone Kwavita. Na merci na soutien na yo. Napesi mbote na Papi Nzila. Petit na ngai Alpha les grands garçons. Alingaka ya trop, nga pe alingaka ya trop. C'est ça. Claude Saint Diesel, trop bolingo, Arn Sala, poto na poto. Napesi mbola bandisi, topesa mbote. Elomo obetaki awa, nzembo obetaki awa ya bakabwani yani. Bapanzani, bapanzani. Wani Alkaïda. Te, bango kutu bana fio bableda. Bapanzani, bapanzani, betu yungula bau susuna susuna tatila edi na Paris, Saint Petit Kaluji mpe nanga modogo, bambote ebele. Napesi mbote na ndeko moko mpo alingaka to atalaka yo trop, Duba Zebi, le sporateur de la SAP. Ok. Merci beaucoup, mesdames, mesdemoiselles et messieurs. Bino bozalaki connecté sur www.congofrance.com. Là, c'était Pati Mbengani, qui honoré biso à congofrance.com. Nayebi ke bosepeli, vraiment la présence na ye. Ce qui a à retenir, et ça qui a aussi la disque na ye, et puis alobeli, apesi conseil na ba collègue na ye oyo bauti opanzana, et puis na bato misusu oyo bazo sala ke babebisa image na bango basapeurs. Voilà, nous sommes vraiment à la fin de cette émission. Je remercie encore Junior Bookson Bukasa Diamunda Golding, merci beaucoup. Napesi mbote na petit na yo Kais Diamant Noir, full option. Na Grenoble. Na Grenoble. Napesi mbote na Prudence Lisumbu na London. Pasteur le berger de Birmingham, Marquis Mbungu Mbunguntu, napesi mbote na Brader Mavinga. Prince Tombonio, merci beaucoup, les grands producteurs, et puis Missy, un prince à Lyon. Check. Check. Merci, au revoir. Bye bye. Congo France. Biso na bango, bango na biso, biso na bango, ekara molai. France.com, site ya solo, masolo ya danger, masolo ya kitoko. Congofrance.com.